Yenge yaya. Oh, yenge muda. Boni, ozama lamu. Ça va. Ye namoni yo utiko ya awa sango nini? Sango te muda. Sango kuna uzizi kwa. Okay. Na ye na yo tala yaya awa kuna zipati ndao. Okay. Zikwa iza nini yamo? Zikwa ezali esika mtu to sangana ka chaque dimanche. Les alliés qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Ils ont Zikwa ya mwezali ngomba ya mungu ya Kongo. Mungu ya Kongo ezali ngomba oyo bena Kongo nyoso bazala eto sangana. Kwa bayindo na biso esika basangana kapona kosolomaka ya mwana na bokongo tobengi ya mungu ya Kongo. Matondo yaya. Bongo eloko nini yango ezokoleka message nini oyeli biso? Message mikolo to ana ngo to ana message vraiment ya mingité message ka ezaka moko parce que to zo bomisa yo ko sangana na biso ya le 4 juillet et ko zala na Wasam Store et sika to sangana na ziko ya mfumu kimbangu to za ni evenement penda ya munene ya date oyo mama kipa vita akufa to celebra ka yango parce que ya zali muto deja longa ki na mabela Congo abundaki pona mabela Congo alakisaki batu bonzambe na biso ya bakongo do yango mukolo na vumeza ka le 2 juillet mais le 2 juillet tombe na katikati ya semaine yango to mona ke semaine to fete ngo dimanche mais dimanche ko ba pa ya bakouta Belgique France Suède Suisse bakoza na biso elongo awa moye to fete ngo dimanche ezate nde to rapporta ngo le 4 juillet ko za samedi na 14h na wa Farm Store na si Black Oslane. OK, matondo vraiment. Matondo. Donc est-ce que batu mususu bakoki ko ya pe na manifestation wana kaka bino batu bundu ya Congo? Eh muta, tozo bengi sa kute za message kute na profiter pe ka ndenge pe to kute na yo tuninga ye za pe kitoko mingi. Message vume pe sami na bana nyoso ya Congo na bayindo nyoso otoza na bango na kati ya diaspora. Parce que l'être le bakabundu ya Congo batu so bakanisaka ka pona ba Congo eh et pona ba Congo te donc biso nyo so bana tatanzambe babenga biso babena Congo ezala bagana e ezala ba nigérien to aka mutu moko to kaboni kaboni na biso kaka ndenge batie biso na ba pays mais biso to uta ka sika moko ya moto zo ko inviter bango nyo so wana ce qui bazui tango ya ko ya ba célébrer ba ancêtres na bango et ko sale sengo mingi. Si tu n'es pas un Congolais, parce que le loco est un peu plus de biso. Si tu es un tribu, tu es un peu plus de biso. Si tu es un peu plus de biso, tu es un peu plus de biso. Si tu es un peu plus de biso, tu es un peu plus de biso. Si tu es un peu plus de biso, tu es un peu plus de biso. Si tu es un peu plus de biso, tu es un peu plus de biso. Il y a un peu plus de 4 juillet, il y a un peu plus de biso. Il y a un peu plus de oh, tambola kasoki wapi. Tozo bengi sabino soba ndeko na biso abena Congo. Oye barape kilitir na bino te, eza pekito omini. Oye wana olandi lisoma mama kimpa vita, otuni pa azalaki nani, bako esplike yo na bato ba ebi histoire. Yango to bengi si bango nyonsa, baza na biso ebi. Ok. Dini manye bref, yaya, esiko kiko yipi sabiso na mukuse, ya vita ki pango aza Congo azalaki Congoleto azalaki mutu ya koloni nango eska ya ki pona biso ba Congoleto pona batu boyi ba Indonesia ya vita ki pa peut-être tanto lo bakaka ya vita ki pa ya vita ki pa azali o nzambe atindaki na tribu ya Bena Congo mais abundai kaka pona ba Congolente. Parce que ce tolandi histoire na ye abota maki na, na ville Songololo eh, na ba Congo ville Songololo ezali entre Angola na na Congo Kinshasa mais ya wana abane ko sala mission na ye
tout autour il y a des Congolais on est basé à Kinzinga Kinzinga il y a des Congolais on a beaucoup la Angola abanda au Kenya na Congo Kinshasa basé au Kenya petit le Congo Gabon nandinge peut-être on se retrouve que l'isola il y a qui peut vite et qui n'a pas de bâti nanti qu'on a peur de l'obé la rapé du Cambodge il y a vite à Kimpa mais baye billeté donc basé qui moko au abunda qui est belé pour na l'opposé moyindo aye baki ba valère na biso yango abanda ki yango na na Congo e pa ya botamaki ya abanda ko tambola muke muke na ndenge pe ke ki yebe ka histoire kaka soki muta malunga soka telemi esika ba bundisa ka ye kaka me tango kozala te ne l'air soko to regreta ka me tango kozala to ye ba na biso ba valère na bango te yango l'air wana batu ba yebe ki valère na ye te mais lelo siko batebele ba komo yi ba valeur aya ya kimpavita lokwa ba biso ba auto telemi a moli mo aya ya kimpavita kota na mo deja biso et donc c'est na lobi pe di kamo place ba tbayali na bimisi pe lelo pa kitoko ya ngwana ka na kolo ba kona aya ya kimpavita ok olobi na lobi siko yo lobi ke ya vita ki pa sangona e kenda ti na Haiti alors ce qui to tali auto lo ba pe ke ba bomaki siko banani babo maki ezaki ba kongole to ba bapaya batu babundisaki ndeka to loba omoni mupaya soka ye na ville oyo akwa sosie na na bato ba na ville po bango batu bayebi mabele wa ya mo mupaya tanga koti na mabele na biso a Kongo akonukana no bande kona biso ka ba kongole akokota kati na bango akoutiliser bango nde bango na batu bako yeba kozwa mutu wana po ba livreye epa ya bayini na epa ya bayini ya momoni bapa ya tamu bakoti bakeka ba bakutani kaka na bandeko na biso kaka o ya bayindo bakoti kati na bango bandeko na biso bango basali musala na bango me bapa ya bazongi na bango sima me soki batuni yo banani babomaki eza bapa ya te eza ka biso na biso kaka batobo mana po bakoti kati na ngai nga na bomi moninga na ngai yango moni eloko wana yango tozo telemi na lelo fo totika fo tosala efort toyeba bonzambe na biso toyeba kiliture na biso tozonga na banti valeur na biso tokoki kobomanaka te oboma ndeko na yo ce n'est pas la peine ndeko na yo akotikanaka neka ndeko na yo yango moni ntango wana kala berere wana esalamaki ebele mai lelo tozosala efort tolongwa na bavi wana mama kimpavita oyo babomaki yeba ndeko na biso kaka bakongole parce que baitilizaki bango na matondo ya je crois feti wana ikozala wapi manifestation wana manifestation ya ya vita kimpa ikosama na ziko mfumu kimbangu na wa farm store ezali na adresse Blackos Lane juste a partir ya Blackos station lokolo zokende Chingford 3e bus stop il y a une manifestation sur place de Sangana dans le quartier industriel et Rosalawana malgré na bosani pa numéro ya unity wana e pa ezali mais je pense que ba ko ko afficher pe numéro en haut pe ata adresse en haut na ba écran wana pour na ko na ki s'appelle ba to diriger ba to ceux ba limba rejoindre mission na mukolo wana ba yani sikawa matondo ya matondo merci.